Nzambe apambola bino bandeko balingami partout bozali na mokili ete loboko la Nzambe ekoma partout po ete Nzambe na biso tosambela kaza na bomoi na ye na moma oyo komemela bino sango malamu na kati ya sango yango tolingi tosolola likambo moko eza ya motuya ya kobanga Nzambe. Okokoloba teke biso to respectaka Nzambe me Nzambe babangaka ye. Alors kobanga Nzambe eza eloko moko monene oyo bandimi bakokosalela na mokili. Tomoni ke Nzambe azo revendiquer droit wana partout na ba message na ye. Mbala mosusu tango atotala na Malachi na chapitre na yango na kasi za 1 juste na verset 11 dans le livre ya Lingala thème ya français Bible babi car depuis le lever du soleil jusqu'à son couchant mon nom est grand parmi les nations et toutes les lieux ont brûlé les saints les encens à honneur de mon nom. Ils l'ont présenté des offrandes pires, car grand est mon nom parmi les nations, dit l'Éternel des armées. Donc, à ce total verset oyo, il a kolobia pour la tina, yako kaba mbeka oto bana Israël makabu obada koyanango pour na kopesa Nzambe. Mais pendant que bada koyana makabu wana pour na kopesa Nzambe, esengilaki bayeba kohonorer makabo na bango mais emonanaki ete bamosusu baza kopesa n'importe quoi mais babiloko ezalaki utilité. C'est pour cela Nzambe alobi ke kombo na ngai ezali monene na misala nyonso ozosalela Nzambe partout oyo otindami to obengami mpona komema sango malamu kobosana te fo kobanga Nzambe na chaque liloba oyo ayebisi yo, c'est important. Bongo na verset 14 ekomami ete maudit soit le trompeur qui dans son troupeau a mal et qui lui voit un sacrifice au Seigneur, une bête chétive. Car je suis un grand roi, dit l'Éternel des armées, et mon nom est redoutable parmi les nations. Donc, vous voyez, il faut respecter Kombo. Parce que, na Kombo, ndesika ngoya na Nzambe ezali. Bongo pona nini toyoko luka likambo oyo tokei na mokanda na un roi na chapitre na yango ezali 13 chapitre 13 na verset kobana 1 soko tangi yango nyonso yo kozotanga na ndako tanga yango kobana verset 1 ti otangi yango nyonso donc chapitre 13 otanga yango mobimba okoyeba lisolo ezali awa donc kati ya lisolo ya tozomona royaume ya Israël ezalaki divisé en deux. Pourquoi ezalaki divisé en deux? Parce que ntango Salomon azalaki na pouvoir alingaki basi ebele boyebi yango ke Salomon alingaki basi ebele na kati na basi ne wana alingaki basi mosusu baza kosambela vrai Dieu te. Voilà, c'est très important na kati ya barelationnement oyo biso bato tozolinga tosala mokili sala yango na moto oyo aza mwana na Nzambe. Mais Salomon alingaki basi oyo bazobanga Nzambe te. Eloko nini eyaki Nzambe atiaki trouble na kati ya royaume ya Israël adivisaki yango en deux.
Donc 10 tribus mosusu ekendaki bakenda kosala capitaine na bango ezalaki Samarie. Donc 10 tribus mosusu ekendaki na nord, 2 tribus kaka etikalaki mpona David, mpo Nzambe alobaki ete remplaçant moko te akozanga na tribu ya David. Alors nous sommes tous écriture, nous sommes prophétie, parce que c'est quand Christ a boté ma carte na tribu il y a David. Bon, pendant de 2 tribus où est kabonaki, où est zalaki serviteur ya Salomon na kombo ya Jéroboam, surtout tangi hein, tout le monde est Jéroboam na kasi na français, ndenge ya ba maloba. Yende akomaki roi kuna. Mais omoni tango akomi roi abosani ba principe. Bongo pendant que y azalaki roi na les 2 tribus etikalaki ya David. Oyo bazalaki fidèle na David, ezalaki tribu ya Juda na tribu ya Benjamin. Moto azalaki roi kuna soki na zongi na ba écriture. Comme ezalaki Robin. Bakombango ezali ndenge moko presque. Kuna Jéroboam, kuna Robin. Alors bango bazalaki baroi. Soki totali étymologie ya bakombo wana epai ya Robin ezalaki kolakisa peuple au bandimi. Bongo epai ya Jéroboam ezalaki kolakisa peuple ebele nde tina bakombo na bango. Mais remarquez que so bana verset 1 okomona roi prophète awutaki na Juda lokola ezalaki 2 rois me kabonaki Nzambe sikoyo atindi prophète mpo akende koprophétiser mpona mabe ezalaki koleka na mboka wana. Tango prophète abandi koprophétiser, tango abandi kosakola, esalami ke roi na moment nde ye pa yaki mpo atumba tala kaka désordre ezalaki. Entre temps baye oyo bazalaki kotumba mbeka ezalaki balevi, mais roi akomi kotumba na place ya balevi, et puis ezalaki mboka moko etournaki tellement na baidole. Yango bomonaki ke so botali na Nouveau Testament bokomona mwasi oyo ya Samaritain azoba na Yesu. Bino bayuda na biso basamaritain toyokanaka te tala esika bitumba yango ebandaki nde ya wana, parce que baguerre eyaki après. Bongo nsima prophète oyo nde abandi koloba na roi. Ntango abandi koloba na roi, loboko ya roi ekangamaki mpe ekauki na hotel. Asengi ete roi asengi mpa moto na Nzambe abondela mpo na ye, mpo na loboko na ye ezonga malamu, mpe moto na Nzambe abondelaki loboko ya roi ezongaki malamu. Mais pendant que loboko na ye ezongaki malamu, miracle wana amonaki ainvite sikoyo prophète akende na ndako na ye mpo akende kolia. Mais prophète Nzambe ayebisaki ye botango azokende na mission wana okoki kolia na ndako ya moto te, mpe okoki kozonga na nzela oyo yo okeyeli te. Ayebaki yango, mais azangaki mwa sagesse na ndenge nini mpo aloba ke na kolia na ngai te, naza na posa kolia te, mpe naza na posa kozwa makambo te. Donc pas que a dévoilé secret, parce que au monde na ba vie na biso tant tozali ko dévoiler ba secret ya vie esika nde moyinya kota mpona ko détruire vie na biso. Okoki ko dévoiler vie na ndenge nini na bandeko na camarade na place à mosala. C'est vrai ba bien na biso o Nzambe azopesa biso yango nde ezalaka etumba na monde ya Satan.
Satan la monde na ye pona kotake bandimi aza na besoin ya utiliser ba caméra mystérieux oyo emonanaka te aza na besoin ya utiliser ba appareil ya ndenge ebele po alandela vie ya moko na moko donc azalaka na besoin d'information alors soki yo facilité ye opesi ye information nde na esika wana nde esika nde satan akobanda kobundisa yo ozomona so totali ka bato mibale ezalaki différent na ka oyo nzambe alobaki na abraham kamata mwana na yo kende kosakrifie bongo ezalaki différent na elobeli ya abraham vis-à-vis ya mwasi na ye sara parce que ntango abraham azoba na mwasi na ye ke nazali kokende kosakrifie mbeka mpo na nzambe alobaki te azomema mwana mpo akende kosakrifie parce que clé ezalaki wana soki alobaki nazomema mwana mpona akende kosakrifie mwana nde elinga koyeba ebima so teke nzambe moto alobi elinga kokoma problème osérieux ozomona yango na vie fo tozalaka na intelligence même ke totango nzambe apesi yo prophétie donc mpona koexplike profession na baya ya bato esengeli kozala mayele ke yo moko ozala mpe protégé mpo moyini adétruire yo te epai ya prophète oyo asalaki bongo te bongo pendant ke ye prophète azozongisa eke nzambe ayebisaki nga moni esika mpe nzambe ayebisaki ngai ke nalela ndako ya moto te mpe nazonga mpe na nzela nayelaki te alors nzokande na kati ya mboka wana ezalaki na papa moko ya mobangi aza prophète donc elingi koloba ke prophète moko oyo azalaki susu sans vision oyo nzambe aza kofungola liloba te bazalaka mingi oyo révélation ya nzambe eza te miso amonaka su te mongongo na nzambe ayoka yango su te donc aza na eloko ateya te prophète wana azalaki te bo remarke ke azalaki prophète c'est vrai bo mponi nzambe alobelaki ye te esengelaki akende zwa prophète mosusu na mboka mosusu parce que déjà que étant que prophète soki azalaki na quelque chose ya bien nde alingaki deja koprophétise mpona mabe eza koleka wana mboka mais asalaki yango te nzambe autilize prophète mosusu siko na kati na ye eloko nini etikalaki eza motema mabe jalousie bana ne bayebisi ye tala prophète moko aye awa tala bamiracle asali tala bikamwa asali mais eloko tokangi ke ntango roi alobi nayaki akende na ndako nakende kolia alobi akokende kuna te akozongela mpe nzela oyo ayeli te ezalaki ndenge wana oyo ezalaki boye abi bobongiselanga mwana mpunda ake nzela nini ayebisi ye nzela akei bongo tomoni prophète wana amati likolo ya mpunda mpona kokabanda kende kolanda prophète oyo aye osala mosala asisi mosala na ye me kozanga moke bososoli nde abombaki secret te ntango abandi kolanda ye tokomona akenda kokuta ye afanda na se ya nzete moko oyo bazobenga terebite eza nzete moko ezala mingi na Palestine ou bien na Moyen-Orient eza nzete moko ezalaka monene makasi mpe eyebi kotendre jusqu'à 10 mètres à 15 mètres vraiment eza nzete moko eproduiraka un vrai sombre surtout soki olembi na moi okopema wana ake kuta ye afandaki wana na lolenge na ngai ya kotala etangi mosakoli namonaki bolembu oyo ya bato azalaka netiki ata azobondela ata azokila azokolakisa image na ye mpa ya bato nyonso to bamona ke azosala mabondeli mpo bato bayokele mawa peut-être mpo yesu abaki so azokila kolinga te olakisa image na yo mpa ya bato okoti na chambre na yo osukoli opakoli mafuta bato basala attention te
Mais ye prophète wana esika fandaki na nzete esika fandaki mbala moko prophète wa mobange a comprendre fait ezala ye nde aye kokosa ye koloba ete zonga na ndako na nga oya kolia ya lobi te na kozonga te na olele omona ndako na mpo nzambe te ozomona ke de principe andimaki yango mpe akendaki mais esengeli kozala na kobanga chaque parole nzambe alobi oyo eke ezalaka na lolenge mosusu akomona ete bato mosusu amona longoli liloba na nzambe te donc liloba na nzambe eza na bomoi ekoki kozonga na mboka na ye te na kozala kosala befe atindeli yango bongo nsima ya makambo oyo nyonso tu profete wana alobi ke nga mpe nzambe atindi ngai zonga na ndako na ngai oya kolia mais tant ke ye ayebisaki eke nzambe mpe akutani na ngai ye ayoki liloba wana nzoka nzambe soki alobi likambo abongwanaka te epuis même kutu moto aye koyebisa yo ke nzambe alobi na ngai esengelaki ete yo ozonga kotuna so nzambe. Pourquoi? Parce que avant nzambe aloba likambo moko oyo eza concerné mpo na ntina moto mosusu akoloba nano epai na yo moko. Faut comprendre ndenge nini esaleli ya nzambe na biso. Yango na makomi yeso ya biso kozala likambo na motu kende komona ye entre bino mibale soki ayoki te nde ozwi bato mibale bokei soki ayoki bato mibale wana te oye nango na lingomba. Trois façons nzambe bible elobi na biso na nouveau testament oyo okoki kotraite problème na yo na bandeko mosusu. Tomona mpe na ancien testament tango bana Eli sacrificateur Eli baza kosala mabe nzambe atilizaki liboso atindaki azali koapesa avertissement pa ya Eli. Eli ayebaki kosala yango te nsima ngo nzambe atindelaki ye prophète. Ndenge moko etango ya Salomon tango adwi basi na ye ya bapaya babandi kobongola efandeli ya roi mpona babandi kotia kosomema bakilite ya lokuta bakilite ya bana na kati ya bamontagne ya Israel. Nzambe akokutana na Salomon deux fois na butu ayoki te nsima nango atindeli ye prophète mpona kolobaka na kodivise royaume. Donc nzambe achange la façon osala te lokola esalamaki ndenge wana soki azalaki na mayele ya kocomprendre l'écriture alingaki te ayoka kaka motu wana yebisaki ezonga anga aza na mayele frère. Donc ntanto osalela nzambe esengeli esprit ya discernement. Ndenge nayokaki na Congo elekaki ete motu mosusu azwi soki vision amonaki vision soki mpe nzambe alobaki na ye abimi na bamedia mpo akoloba non likambo etali ya moninga na yo soki otali makomi okokende yango liboso ya bamedia te fo kende komona motu wana solola na ye bino mibale mpo likambo etalaki ye. Donc on comprend de paix bafort basakoli à partir ya interprétation ya l'écriture. Alors tomoni awa prophète okozanga bososoli azongaki na ndako wana mpe ake kolia. Nsima ntango aliaki na ndako wana eloko nini ya grave oyo eyaki eloko ya grave eyaki ke pendant que madame baza kolia na mesa voix ekiti koloba ete lokolo tosi mongongo na nzambe te tala okozonga na okolala na kunda batata na yo te po tosi mongongo na nzambe te. Biso mpe bato toye na mokili toye voyage awa na mokili eza voyage tosala toza na mboka na biso tokozonga eza ciel soki ke etant ke toza na mokili totosi baregle ya voyage oyo te tokokozoganye place na biso te sika touta
Parce que ceux qui apôtre Paul la Bible, tu y a qui n'est là pour monter, tant que tu as qui n'a pas c'est que tout est quelque part. Alors, si ma colia, malgré ça, à matin, quand on a pour d'abord Kende. Donc, alors, Kende, ça n'a pas la clé ma bé. Tant que Kende Nanzela, des lions abîmés à bomber. Tant que lion a bombi Moutou, avant de ne pas appeler Pembe Nouana, a bombi ni. Moi, la punda, au punda, il y a quelqu'un qui a Pembe Nouana, a bombi à Moutou. Pour nini. Il y a comme un problème. Et ça, un problème, il y a dans la famille. Dans la ndeko. Le problème, il y a dans la famille, il y a dans la famille. Pour la nima kambe ko ya kana famille. Et c'est ngeli ko yeba pe. Est-ce que na kati ya libota oyo o bazwaka ba problème interdit ni neza na kati ya libota oyo. Pour ceux qui zalaki ke lion azalaki na likanisi ou bien aya ndenge azaka na lion esengelaki aboma ye aboma mpe punda mais atiki punda nde abomi kaka mutu parce que problème est concerné kaka prophète et puis il a besoin de l'État, il a besoin de vie ndenge le bana nzambe et le baki bongo bato tant bato kutana banzela bazali kozonga bamoni scène wana et puis na éviter soki yo moni lieu avandi wana faut kimaka musika mais bato bazali koleka na nzela c'est de lieu ngako zeleka na nzela bamoni scène wana nde baki koloba ah tala tomoni moto moko akufi na nzela ebembeni elali wana mpunda mpe alali wana baloba papa wana mobangi prophète e prophète wana comprendre ezalaki mosakoli oyo asalaki ndenge wana nde azongi kokamata ebembe na ye amemi yango baleli yango mpe ake okunda yango me makambo nde azolobaki prophète oyo azalaki rebelle ndenge nini azala rebelle soki okutaki na marche na ye ndenge nini azala rebelle soki akutaki kuna asalaki bakilometre na bakilometre mpo abanda koteya mais molimo mabe ekoti nani apesi accès mpo molimo mabe ekota mpo papa wana ya mosakoli mpo alanda motu esika akei eza ye moko prophète mpo azalaki na tendance moko ya lofundu alingaki ete nyonso nzambe alakisaki ye bato bayeba yango ndenge mpenza na bato mosusu bamikumisaka nga aza mosakoli naza puissant naza boye donc soki mpenza oza ya nzambe satan akobundisa yo me baoyo mingi balobaka ndenge wana bon nayebi te soki baza ya nzambe parce que mosala na nzambe eloko ya liboso fo tambola nango eloko babengi discrétion et discrétion wana soki nzambe apesi message eza très important mpona komibatela na biso moko na bavi na biso mpo pembeni na yo oyebi banani te bafandi wana bakolegi no bapaster oyebi bango ndenge te bazali mitema na bango oyebi te bakolegi na yo ya mosala oyebi bango te ndenge bazali na kati ya famille na yo bato oyo balingi yo na baoyo balingaka yo te yo oyebi bango te kaka nzambe mitayebi bango sikoyo soki likambo yo ozosala soki bango bayebi yango te eza na danger mingi te mais soki ke babeki ocomprendre ke kote moko boye ozo koévolue bien nde esika guerre na yo ekoya nde tala liwa ya mosala na nzambe oyo tala ndenge ake kokufela ezalaki na mission oyo nzambe apesaki ye bongo mission yango ekomaki ntina suka te liwa intervenir mpona koloba ke nzambe babangaka ye me barespectaka te olobaka o ngai azorespecte nzambe te kobanga eza ndenge mosusu na korespecte okoki korespecte moto mezobanga ye te me nzambe aza na besoin ya respect mpe
c'est très très important. Tant qu'on vendre à mokili, il y a un principe parce que dans l'ensemble, à mon abisso, nous sommes sala, il y a malamu, na mabe. Yo le batte que bazo mon angaite, nzamba mon aga nous se bomba mina mutema moto. Yango faut sala attention na bondeko. Tant ba pesio musala nzambe, faut qu'on respecte yango, ko sala yango ndenge bongisa ndenge sengeli. Na livre ya Jérémie, tu comprends les sommes mouké pour la tina batu autres dans la bango pembe ni pembe. Jérémie na chapitre 9. Bible bi na biso likamwa mutu na verset 4. Et le Bible na verset 4, bah dit que chacun se tient en garde contre son ami et que on ne se fie à aucun de ses frères, car tout frère cherche à tromper et tout ami répand de la calomnie. Ils se jouent l'un à l'autre, ils ne disent point la vérité, ils gèrent leur langue à mentir, ils étudient à faire le mal. Ta demeure est au sein de la fausseté, c'est par la fausseté qu'ils refusent de me connaître, dit l'Éternel. Awa, prophète abaki mutu na mutu, asa l'attention na moninga na ye, ko tia confiance na mutu te. Et que Bible yo ambiso, esengeli kolinga. Moninga na yo, lokola yo moko linga, o milingaka. Mezali kamba kondima te. Po mutu abongwanaka. Minzambe abongwanaka te. Mutu akoloba no likambo lelo apromete yo na kosala elo boye, lobi abongwani. Minzambe abongwanaka te. Nzambe azali ndenge moko lelo lobi pe libela na libela. Na chapitre 12, Jérémie azali ko se plaindre pour na makambo ezali koleka na mboka. Azobaka na nzambe oza trop juste na mboka oyo me banyama bazokotrouve esika kobomba masusu te. Azokoakize peuple na ye moko. Babi banyama zamba babi ke awa ekozala esika na biso kofanda. Toza suna esika kofanda awa te. Mais nzambe atuni ye motuna na verset 5. Abiso ozokima mbango na bato makolo ozali kolemba. Bongo ndenge okolunda na bacheval. Soki ozali kondima ete oza na sirete na sika kimi ezali, okosala nini na ebale ya lolendo ya journée? Bandeko na yo moko balobaka mabe, bandeko ya ndako na bino, donc bandeko ya tata na yo, bandeko bobote na bazotrahir yo, bazokoganga nsima na yo, bazokoganga. Ils crient eux-mêmes, plein voix derrière toi. Ne les crois pas quand ils te diront des paroles amigables. Il faut faire attention dans nos vies. Mon prophète va faire vraiment attention. Alors, Moussa Lanzambe Seigneur Kozongo vraiment attention pour ceux qui ça. Dans chapitre 48, dans verset 10. Et comment maudit soit celui qui fait avec la négligence l'œuvre de l'Éternel. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Voilà, ndekonanga musala nzambe kosala ngo na bolembo te. Soki nzambe abengi na musala, faut comprendre que ya liboso faut banga. Po soki liwe koko ya lelo. Soki vino koko s'arrêter lelo. Est-ce que musala yango osala monde ba pesala ki yo? Na Apocalypse komami kanisa isika okweli. Obongo na motema po sala musala ya liboso. En tout cas, pour les gens qui ont Nzamba pambola bino, partout beaucoup d'amis, le beau qu'on a Nzambe, et Zalabino.
kobosana te toza na mokili mpo na ntango moko moke lobi na biso toyebi ndenge kozala te mais ntango nzambe apesi opportunité opo vivre encore batela liloba oyo nzambe akopambola yo mpo na lelo nzambe apambola bino tokozonga moko mosusu que Dieu vous bénisse merci.